kotukana koluka te oyeba sofela kokumba yo koluka te oyeba soki abanda reserve surtout koluka te oyeba soki aza na permis wana okobanga komata soki abanda sulaki bolingo c'est la foi libotere c'est la foi oh, maman motema nanga bravo maman oki baplan moi ça t'es bien maman ok ah bon na passé ka pona biso ke les asignaki déjà ba makambo donc ndenge za wana mouvement soko ta studio le type na rata ba studio na palak na ko bua ko fort so bon alors donc on va mola ya lingate mola ya ko boke sena d'ailleurs ba palak ka na muto ko salema te bo nga non ba palak ko salema na on esprit bien tard nikololo wana ko mina kan donc nazo corriger ba mouvement tout à mike donc vous allez en voter kaka balobelaka ba deux personnes na kati ba kino comprendre donc il faut ba seigneur makala ba simba makambo donc ça ba kan moko do ya ba grand prêtre do ba mouvement mike non aminene kutu ba chankutu vieux moi ba dance ngana rappelo ka pour les kamwana omoni secret za rabia so za ba tumbali mais ce que ça va tout ça donc ça soit secret et on est là et ça donc vraiment les camoines qui la entre tout ah donc yo pas si on a été dans la confiance dans la tête tombe et ça pour la confiance non la confiance non mais les gars a insisté que na place là ko kuna mutu mer ko bangela kangote o tala biso to ba homme de foule ba homme de masse de maîtrise à l'écamboyade. On comprend, donc de couper bisingai, au boulot couper, la fin de sango pépélé. On comprend, donc côté na route, zano calme, et là ça la va parce que ce qu'on a au studio, mais tout quand on a biso to cause qui to qu'on a au studio, boulot de GC band. Mais côté couta bazar, ma capo bisinga na do, de manao. Ça va? On a linga te ko kansa mais rien. Donc banza kuta ngote bulera koza na batumbo bani. Ça va? Madame. Seigneur, pas grave. Au cas moi. La caméra, beaucoup d'adouane. Donc tu prières, hein? Prière. Vous au cas moi pour la nuit. Hein? Prière. Tu prières? Mais non, mais aussi prière. Non, la prière, surtout que le monde a fait un mot là, il a fait sa prière. Donc si tu as fait un solo, il y a une publicité sur les télévision, il y a un carré qui adresse. Non, la landaki. Mais on dit publicité sur les canapés. Non, c'est quand même intéressant. Là, il faut expérimenter prière. Mais que, na côté pe na qui? On va expliquer. Chérie, non. Le but que les kelinga grave. Na côté na qui tu as na quelle onction d'église d'amour. Moto. Et c'est l'ikamba. Frère, il expliquer bien. L'ikamba blague zafuna que c'est malade. On dit que tu veux des accords. Mon père a balayé aux oreilles de la base. Caca na porte, mi au coin. Batuko prière. Bon, au moins, il y a un moment qui doit expérimenter. Bon, tu Nathalie, n'est pas ensemble là. Ensuite, bon, on a reçu. Pour que les ensemble, c'est que maman a mon vraiment c'est peli. Ma camarade n'a pas de agnola il y a de calam. Caca na porte, ma bambani, ma bouchon, bibi dans ma poche. Il va concours. Mon garçon, sous le pasteur, va s'embêter, va s'embêter. Azande kunangai Casanova, yakuza te. Oh, a quoi na porte, diable de la poche.
Parfois, parce que les gars. Donc, on a salé fort pendant les sous. Mais là, comment on a eu au coup équité? Bon, on a un problème. On a pas attendu à quoi on a été. On a été à Bamakamoa, on a quoi il a dit. Ah, il y a un d'accord. Mais prédication pasteur qui tombe. Il a parlé sur la sémence. Faut s'aimer, chérie. Et puis pour te prospérer, vraiment, on a que non, pour te caper la bassine dans Zambie. Comment on a aussi ça? Bon, pour la s'aimer, il faut s'aimer, il n'y a pas pasteur. Mais bon, on va s'aimer dans Zambie. Babola, Bela, Babola, Baton, Nambogo, Yoyebi, Bamsous, mais ce n'est pas un problème, même tout c'est bien attaché, il y a bien battu Moussous, mais bassine dans Zambie, c'est mini fait. Surtout plus au sein de la bénédiction. Bon, c'est moi, pasteur, vous s'aimer. Est-ce que tout le monde attend moi et disent moi, on est le pasteur qui gagne? Oh, on est un mystère. Le pasteur a sombi. Bissot au salut, ça, c'est bon, passer la OR. Voilà, comment ça va faire cette terre? Et comme et c'est au côté. Et c'est. Parce que ça, c'est la jeté. Caca la porte, c'est. On s'en cabre. Je sais pas, papa, on a. Non, quel est le malheur au sein de la tête. Mais papa les a quittés quand même, c'est. Voilà. Essaye. Oui. Non, oui, on m'a dit la bouche sur la tête de Benda. Ça, on la porte à douche, Wana. Ça va. On rentre ou là? Oui, la monnaie, la porte de la douche. C'est quoi, on a le bien dit, oui, c'est mon aimant comme moi. Papa n'a fait Azana et Gangate. Les gens ont fait comme Bangate. Bangate, pas bon, qui est là. Donc, il c'est quoi? On est bon, la habitude au Kenya, sur la commune qui est au moins. Oh, ouais, c'est que ça qui. C'est ça qui soit. Faut pas la remarquer, on va s'en faire cet été. Bon, vous voulez la bissoter? T'es la Kenan. Bon, ça va. Moi, il y a des gens qui partent dans Zoya. Mais comment vous mettez, hein? Il y a un peu aussi. Ah. Où est le boy? Maintenant, on zélo. Transport passe moi. Encore nous voulons problème à transport. Ah, c'est bon moi. Toi qu'elle est. Bon bah. Et là on dit que la Monica message pour faire les cas. Aïe avec la zate. Ah. Toi qu'elle est. C'est quoi la ville pas tout ça c'est que connaît les cas bien. Il est bien pour nous. On est maman Nzambe. Maman Nzambe les gars bien. Toi qu'elle est. Alléluia, ma sœur. Pourquoi vous êtes bon? On appelle ça esprit, esprit. On donne les Jésus. Esprit. Esprit diabolique. Oh. Alamili mabe. Alamili mabe. Le moi peine. Alamili mabe. Oh. Au nom de Jésus. Pour continuer, hein. Mais, ma soeur, vraiment, maman lingana tout na yo, l'autre fois tant que la permanence, c'est Renaud Yakanaï, qu'est-ce qui a fait vraiment qu'il a quoi y a donc comme dans le baka yango wana
te na lingaka na yeba elo non pene sala ke akwe nazo comprendre bien te obi ngande na zambe kuna komi na suka boso tu ngai ni me makaya kuna na payana makasti to ningi sana ko to zakane na ndako ye umulka basite basanga makabuto no ser lipati me mangala na prière na kutana pasteur na bino na za mama mama websa pasteur ndi monde ngala ndo zwa ina ya kadi na prière ko koma ka to komi na permanence pasteur abinika bika alléluia pasteur il faut bonde akoi donc gangi ko ganga gangi akoi ngana sambeli pasteur sambeli ngana sambeli pasteur sambeli ndala mukiti e ko mama hôpital ndo na me minga mbapamba akoya ko ya papa mbate ser wana obiye ba malade ndeke blo mwande ngwa te na moi kufanya na yeye mamoni ngote azai po bela te na mama bazemi bazolo balanga na tokamba c'est que ser wana ko za posséder parce que ne pas passer na puissance aye na onction ya za nango ana ndimite ke vraiment akoya ka ndenyo wana pamba kabwa akwe c'est que ser wana za posséder. Bon, posséder peut-être, on a évité, mais et là, comme si nous qui pasteur à Sambe, la paysanne à Sambe Luana, et qui monte à la Mokate, on a des américains. Et là, on a salamate en église Nabiso. Depuis à côté église, on a donné le quoi à côté salamate, qui pasteur à Sambe, et puis Moutou, à la Mokate, et comment c'est le niveau hôpital, tout ça. La situation marque, on a soit à posséder, tu sais que à Zanakindoki. Mais il y a des gens qui ont dit que tu m'as montré, tu m'as montré. Il y a des gens qui ont tout dans la mobile ni mo lai. Ouais, il y a la séminaire. Oui, li pati. Non, ça ni non. Ba tu aimer tout ba kuna au Canada kan li pati boni makamba esengo. Mais na mema ki na makasité na zo sabino, na mema ki na makasité. Yé mo ka za volonté mais oui ba tu super zaka. Ale kama mama bi ko yeba te. Oui, c'est héros appelle au moins ngwana. Tu me suis mais c'est on a vraiment on est la monnaie dans son hôpital les simbité des photos génies. Il y a solo ma sœur. Bon, madame, on est dans Sekio, je regarde qu'il peut se voir. Tout ça, l'examen acquis parce que ça qui choque ma casse. C'est normal, mais tout ça qui est au critage, pour la volonté de salter. Voilà, madame. Moi, je suis au bout de temps, vous avez pas vu ma maternité. Donc, docteur, vous avez dit que vous avez problème au bout de temps. Si, au bout de temps. Au bout de temps, vous avez au bout de temps. Nous avons fait l'examen gynécologique et là, c'est que au bout de temps. Tu vois. Donc, on tient nos soucis dans notre tour, pas matière. Docteur, on a beau été, mais on a condamné POT. Mais attends, on docteur, comment tu sais, mais mon tour, on va oui, ça t'a été, et en plus de l'autre, ça n'a moi, nango, comment tu as que tu as moi la suite, et là, on a évité, n'a pas de cas, on a gazé, mais attends, mon docteur. Bah, ça va bon. Madame, on a expliqué au final, on a dit Zem, le qui n'a choc, il y a un petit peu d'avortement. Alors, tout le monde, l'avortement, c'est ça le curettage. Pour nous, on va la santé, on a la placenta, et on va attendre d'autres naïotés. Pour nous, on attend d'autres naïos, et qu'on dérange pour la maternité. Il y a un tout évacué. Donc, on s'est remonté, puis moi, qui j'ai mis il y a un mois, peut-être quelques jours, moi, qui formaté. Les gens qui ont ça l'année pour créer moi plus tard. Donc, on regarde l'humilité, moi, la première fois, tu sais quelques. Na bon été docteur mais ils ont ça tellement parce que ziminanga na zone na passe docteur ziminanga non parce que c'est que on n'est pas nganga ou bien on va comme d'habitude là donc comment on va casser d'accord te docteur na bi bon te na bi ka ndé na so on a précisé oui na bi que na so la pour de pas ça so bali mobali fabali yo oza ko za ziminugité hein so to retard au bout à 1 2 3 ans. Les parents vont supporter en côté. Mais Bobo, ça n'a qu'une zone, mais nous, ça à Banana. On commence à appeler aux yeux imités, mais plus tard, aux yeux imités, c'est le cas. Évitez comment on va nous banner, c'est là pour la suffisance que aux hommes se mettent au bout. Donc, on va voir qu'on vend tout type de langue, aux yeux, bonjour, docteur. Bonjour, monsieur. Chez vous, docteur, on a un problème. On a un problème.
C'est pas alors, docteur, comment consultation est ballot? Ça s'est bien passé, mais de temps en temps, ceux qui ont un problème, ils regardent à la routine d'arrêto, il y a bien baillé, c'est comme un coup, pour la consultation. Pour l'instant, on va pas les 15. Après 15 jours, comme ça, mais sauf avant 15 jours, complications, c'est lui. On va voir au petit carré pour tout à l'heure. Parce que nous avons commis toujours soucieuse, vraiment à l'aise. On n'a pas de docteur depuis au salaire qui est écrit à Joana. On a mis vraiment à tout moment contact avec eux pour aider Bissot Makassi. Le problème, ils sont fréquents, mais je veux savoir moi scénario. À un peu, mais ça va y avoir un pique-nique, sortir un peu et l'évasion, quoi. Avant de nous poser on a une mission genre alors docteur, je pense que tout est fini. Hein? Ok, il n'y a pas de problème, on peut partir. Vous pouvez partir, monsieur et madame. Allez. Je suis maintenant, après 3 jours, c'est une garçon n'a pas moins. Assez à consulter, bien il y a qu'après 15 jours. Non, on va pas la bonne c'est un docteur, le bête à moi, sous la botte en botte, un docteur. Tu ne vas pas commencer à dire tout ça ici, viens aller au bas. Je suis moi, c'est le fait quasi. Oh, tu vois. Non, mais pas les autres, vous allez dire, là, tu es mis tout le monde à l'idée. D'ailleurs, moi, ma bébé, ça va bon. Au ticket, vous savez, c'est Bill, on a qu'à un démon. Ah, je crois que le même jour, on a invité parmi José notre occasion. Il y a un moment où il y a une zone de soins. Non, c'est qui m'a bé pour y aller, c'est Nicolas Bengakit. Ah, Ottawa, Bengakit, au fond, si vous regardez, ah, you Zati, Tobini, Hôtel. Ben, tu vas mettre un dame, quand je l'ai vu. Eh, t'as un changé de gâteau, un changé de mokili. Eh, quand il y en a un en tout cas. Les cas qui bien, les cas qui bien. Boni, ok. Ouais, ça va. Nabi Loko, il y a un Nauti, que ça va, chat. Non, c'est là. Nicolas n'a pas essayé. Disons que dans la tongue, ou l'ambelaye. Après, à Zongewa, depuis l'hôpital. Non, ça, là, tout dans les cas. Non, mon gars, il n'y a avant Bima. Putain, mais non, ça, pour les avoir occupation billet. Oui, il faut les cas. Tel cas, c'est un gars qui n'a pas passé pour cette journée là. Il faut avoir occupation billet. Non, ça, tout cas, non, les cas. On a dit, il y a un gars qui a tout noté. Il y a un gars qui joue à Kouya Kiwana. Hein? À Kouya Ndeni. Oh, petit caca. Non, non, on va te contacter là. Non, c'est téléphone. Les qui viennent maïen. Hélène. A Benga, tout le monde a eu ça. Full business na Londres. Kin demi na Londres. Nenga ni kala isa ko yini ngana lembi. Na kisha sabatu na mabe. Na poto poto. Mais namna ko isa ki était bipali. Tu veux que mto ko segete, mais yundu mto me maki kuna yo kana ata muzano na place manga. Ngai na utara prière na mulai. To ko binanda kuna bawo. Na le MCA c'est nani mulai na prière na biso na séminaire akoya kité. Pour la prière, je suis à la soupe, ça m'a dit, quand la porte du coup. Dans la Bible, il y a quitté. En tout cas, il y a qui besoin de la Bible, vous avez mis ça à ma bête. Il n'y a pas de signal, parti au moni, je suis pas un problème, c'est dans la maison où tu as passé en Gabi, pasteur, la dame, ça, la dame, à quoi vous avez tout. Bon, pasteur, de Vinongo, sur la camp, on a il y a tout les bons. Il y a mon corps, Bipali. Ah bon? Gravité, au point pour dire, mon mobile loyer, à quoi était bon, au quoi, on a dit. Dans le monde, tout ça qui joue en haut, on a qui dans juillet, tout qui pas pasteur. Mais Bipali, tu fais bien. Pasteur, quand tu as bimi. Il faut vous laisser dire à Gagagi. Ah, Gagi. Gana bado sabiri la pasteur, on sabira, tout ça, mais on sabira. À la mouki, tu comme dans l'hôpital, comme on a dans les amis. Comment on a qu'à mon ami? Ah, bon, il faut. Quand on a au moins le pasteur, on a quoi, comme tu as niveau, hein? Quand on a compris la pasteur, alléluia, pasteur. Alléluia, c'est un comme ça, tout à niveau, on a fait. C'est comme moi, j'ai longue. Hein? Tu as comme tu es orpheline, vraiment, connaître la couvent. Il fait moi, j'ai mis on est là, si maman, moi, on a eu, et vous consoler. Ah, parce qu'on a pasteur comme docteur. Non, le bon côté, mais tu es tout, mais ma pas pasteur, on a mis une longue. Mais pas les gens, tout ça, tout ça, j'ai une fille qui parlait, bandela, bata, mon encoyer, baté. Oui, bah, j'ai mis aux yeux, on marche sur la maille, ou bien pas banganga, magicien, et qu'on coûte à la alléluia, yo kana na ebiso
biso bande tozalaka bo nga aza camarade nanga titi mafuta azwaki zemi biso so toyebaka yaki azwi zemi ofiere ozomonaka bajeune fille soki ozwi zemi no fiere bongo ye mpenza nde toza yo yokai plate ozali na zemi non mais nayoka kaka na hôpital l'air docteur alobi que avorté mais ozomona mobali na ye molai ye moko ayebaki te aprendre na hôpital ka longola zemi longola azwaki zemi abombaki okufana ozomona toza bacamarade oyebi te toza na mosolo oyo na 12 heures na 15 heures place maokende oyo oyebi te mosolo ya 16 heures marbi osala nga na yebi te tikaka ata bongo mais quand même siko zemi na elongwe kaka mama zemi moto aluki mwana ndenge wana sikoyo azwi zemi donc yo kasi kaka nani nasambela bona okololeka nalongola 16 heures epe pasteur nde esika kena okweya esika makambo ebebaki yango wana totiki tobetana solo mosusu pardon. Oh, chérie. Mais moi, je comprends. Je t'aime toujours aux agentités, aux actes toujours si tristes. Hein? Et c'est. Tu as pas de souci, Wana. Tu sais que nous avons mis la paix, ça va. Et pourtant, il fallait nous avoir un souci collègue. Parce que nous avons vraiment, Wana. Hein, chérie? Mais oui. Yo koza na susu ko lekanga mona. Yo za na famille bele, yo za na mama na yo, za na ndeko na yo. Menga na sanga moko. Tala. Et puis c'est zéro, on laisse poser ba ki mona yese mona zo nanga moko. Là c'est bien ngai. C'est pas chérie, calme-toi Tala. So ça va souci mini boye. Pour combien on dit ça pas mal, hein? Écoute, Yoka. Nzambe mtapesa bana. Hein? Nous allons beaucoup prier et puis après c'est le son de ce. Allez. Bibaina a été. Bibaina a été. Courage. Je suis là. Je suis là. Oh, arrête ça. Oh. Nous allons bon. Donc, une alimentation. On met le bachat. Hein? On met le bachambo. Bas saucisson. Ça va? Maintenant, on va traiter moi ma tasse. À tout à l'heure. Courage. Et maintenant, on peut quand même nous aussi gars, on y parle et avant de nous assurer. Quitte ça. Oh, c'est fini. Allez, à tout à l'heure. Yo dinga mingi s'oppose à chez le président. C'est nulle part ailleurs. Café au deux hommes là na Atika. Là vous aurez un gars qui a pimbo goût choco. C'est fort, hein? Café congolais. Maman on dit basala ngo bien raffiné. Mais Sigo et secondaire, ça va quand même. Bon, ça va, hein? Mais le docteur a signé beaucoup de repos. Dans la caméra, mais tous les carana. Comme il est très soucieuse, quoi. Ma quantité trop bon. Mais on s'est rétabli là, ma quantité. Ah, tu vois, Mouni, avec tous les problèmes que vous avez qui n'ont pas, le problème en bout, et c'est qu'on va concevoir, avorter. Du moins, ça va passer. Surtout, il y a plus de dramatiser la situation. Mais, de toute façon, qui a concevoir, c'est qu'il y a une stérilité. C'est qu'il y a concevoir les sous-sous. Il y a s'en faire. Il y a une fois qu'on se la gagne. Mais les autres ont un problème. Les fameux pasteurs, vraiment, ils provoquer l'avortement. Et moi, c'est mon que ça touche. Hein. Moi, je cherche un enfant. Hein? Mais qu'est-ce que le pasteur a à voir là-dedans? Ah! Toi, tu crois que le pasteur n'a rien fait? Si moi, c'est ma femme dans l'église, on attendait ma camboyette. Tu me dis que c'est le pasteur à bien ça qui a vu non et c'est mon ami qui a zemi, il y a rien à avorter, c'est ça? Non, ce n'est pas ça le problème. Mais tu as la caca. Il y a un moment où tu as les bébés, babou et rabat, c'est un moment où il y a binzambi. Dans l'église, on a vu que la théorie qui a problème ma boyette. Quand ça va, moi, je ne veux même pas entendre parler de ça. Bon, c'est là qu'il y a au moins, c'est une aventure. C'est quand même un dit changer de solo. Vous voyez que Nicolo Lipata Otung, ça m'a fort. Ou nous, on a vu ça dans Londres, papa casse.
afungisi alimentation moko danse na kati ya Londres. Ah bon? Ola pesa kombo nini? Kombo nini? King 2000. Alléluia, pasteur. Amen, Seigneur. Père, je te remercie parce que tu as voulu que notre sœur Lipati vienne chez moi. Elle est devant moi. Je vous demande de bien vouloir nous envoyer votre Esprit Saint, que cette puissance contrôle notre dialogue. Amen. Amen. Prenez place. Sœur, Samubuni, oye bunzinga kitoko, ozongenga lokola ange angélique. Obimi wabi sœur. Tata mautaki na kotika nanu balete moko na tindira ndeko na ngala bakosambela kuna Didi Ilunga. Full business na Londres. Ah oui, oui. Ah. C'est quoi ça nga sujet na? On a vu usambela kuna voilà. Na bengi na telefone na zuete na zuka gypsy mboyo. Et voilà na zungi na bina profiter na lekale pa pasteur. Na yebise ma bini zo lekala semena. Pasteur nga na omona makamba. Nini lisusu? Nakomi nzela nso na ole kaka. Yoli pati mambosali, yoli pati mambosali. Yana sali nini? Pasteur zo basu tu ser mona yakana yawa. Akwea kaboye, nito zo zo lisusu. Ah oui, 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 oui. Sœur wana oyo. Ah bon? Vous allez gagner tant de choses. Bon, nous avons côté l'hôpital, pas avec l'hôpital, est-ce que là est non? Vous solo nae? Solo nae te. Bon, alors nini? Alors bien le comment te ponanga? Te to solo nae te. Oh, ngana za hôpital na za hôpital ya za lo bate. Même pas un mot ou bien nini ponanga. Elo monte parce que ngana za rende akoma en forme pour tout na ndenge nini, bat ba ya na église ba koya ka bato sambela ka balamuka. Mais yo ndeni no lamuka kite comme na mama bazemi, mama bébé bébé. Parce que Naomi na maiti. Nous na binzambi na bino papa. Yemo ko mutalinga na meme kuna na église. Po omoni biso basi tozanga ba problème te pasteur. Yemo ka linga na meme na église, po ataki na problème na ye. Ba miye bité sœur. Parce que on bali ne ko tuto yaka na yawa na église. Na séminaire wo ile kaka wana. Asia comment? Mwe na yaka. Oh ile kala télévision yo kumunga ko la ndita ko yaka wana. Ah oui, oh le pena na monisa ki ba aveugle wana. Oh bo sa ki ba direct la makasi wana. Ye yaka. Yo ngala saki loka mobali nao akoya kite c'est que azamu tabisala mabete. Yepa insiste kaya ndiko yo to yaka na ene. Pasteur na zomo na faute na ngati. Nzamba alimbisa baye bazoloba ke binzami nzambi pasteur Mike bato à Londres, bato à Belgique, bato à France, Suisse, Namikili, Apoto. Bayaka kozwa onction awa yo ozali témoin. Bayaka kozwa bango nyonso nguya nzambe bamona monena nzambe pakola misala makati na bango. Nzamba azosala kati na bango. Soki lelo balobi ke binzami nzambe. Nzamba alimbisa bango bayebi oyo bazosala te. Sœur, mpona sœur wana oyaka na ye. D'abord la preuve ane ke oye na mutu po o sauver âme na ye. Mais batikali kondima yo yango te. Bandimi yo te, toujours bazo continuer kochola. C'est ça, Jésus bachola ki. Asema na ye barananga, mena ki parate, e ba ki bazo chola na bango mena ki parananga te. Sœur wana koya yaki parce que sœur ozomona te soki esprit saint ekotikati no nzambe afongoli miso na yo omona makambo ezalaki liboso ya sœur wana okotelema lisusu mokolo moko posolo wana ye te. Sœur wana azali sœur moko très très dangereuse. Je te dis sœur wana aza très très dangereuse. Sœur wana azali na bademo ebele ebele mais aza na 4 démons principaux. Azana démon de pitié. Oyo zomona ekubo ezokota kati na ye. Abala. Kobala ezali formalité. Eza eloko moko atiaki pour que akosa baye bakoki kokosa mate par exemple. Mais ya tiango uniquement pour dominer bato wana. Ezali
azana mulimu ya pité ser wana azana démon de pité ser wana comme deuxième démon azali na démon ya domination démon ya domination wana azoluka lokola kodomine bino bacamarade ya domina bato mosusu te baninga kaka baza de pene bachance wana azokobenga bachance na bino po asalelaka yango. 3 aza na démon ya séduction omona ntango avandi soki mobali atali ye boye mbala moko aza séduit ser wana. 4 aza na démon du mari de nuit. C'est ma mari de nuit. Aza na démon de mari de nuit. Baza 2 mari de nuit. Moko aza ye na lolenge ya nyoka. Je ne sais pas soki otalaka ser wana soko azotambola. Ntango mosusu muna akomi kitoko lokola sanza soko azotambola okende mopanzi. Esprit ezotalisanga ndenge akendeke gauche droite azoselumuka. Je ne sais pas si vrai ou faux. C'est pas tambola. Voilà. Nzamba azolokulu. Wana nde ezali démon ya nyoka. Donc mari de nuit ya lolenge ya nyoka wana nde aza kati na ye. Deuxième démon ya mari de nuit eza ya mbwa. Hein? Ya mbwa aza na posa ntango nyonso ya kobota azoluka mabota na importe qui akokobota partout. C'est pourtant akoya tika nde toyoki na hôpital kezemi elongwaki po biso toyebi nini na bango bazemi te. Ezalaki zemi te ser ezali abare bato esprit parce que ndenge aza wana azolinga asakrifie mutu moko bo soit ami na ye soit mobali soit une personne de riz amoni eka ndenge wana sakrifie mais lokola amoni na nzambe ntango ayaki awa akuti moto ya nzambe parce que bible elobi boye baye nyonso bakoya kati na molili lokola lumière ezali epai na biso nzambe akoconfondre molili na bango. Amen. Alors nzambe lokola ser wana ayaki na lolenge na ye atalisi ye lumière apesi ye flamme akebisi ye na molimo afrape ye sikoyo akomi koluka nani akopesa nani abandi kotala naza na ser na ngai camarade na ngai ser lipati. Alors abandi kopense oh Seigneur roshimarada kadashikirikiwisi ser ntango ye nani asolisi yo bien nani atali yo bien nani oyo tongisi yo parce que nzambe azolakisa ngai eloko moko kati na yo. nakotani na kabine mwa ya telefone wana nabengi na salon 2000 na Londres na salon Shalom 2000 na Londres. Donc nazobima Stéphane nazobima kuna tala tobenga na telefone nakutani na garçon mo totanga na ekala. Totanga na ekala na nzela. Siko yini mtabila ngo lakisa manzaka no na lakisa manzaka o otanga manzaka kitoko asimbaki loboko asimbaki na liboko pesa nga loboko wana orishi ya marara katada shikere de motsitom ser nzamba lobi kati na ngai longola baki wana longola yango longola bwaka yango kitango wana tokosopela yango huile d'onction na otia huile d'onction tokobwaka soki tobwaki yango ndenge ezali boye Seigneur soki tobwaki ndenge eza wana bato ya balabala milimo ya nzambe ekolokota yango alors ekokoma lokola eloko mosusu longola chenete romo shira ya maramakara ya siti kumishi ekokota huile d'onction ekotumbama toza na or mpe diamant eza ya bana nzambe. Amen. Alors oyo diable aza konfute tala ser wana akoti na frère oyo oza koloba wana akoti na ye po aya kosolution pour que abanda kotia badémon na ye parce que tellement aza étouffé na badémon badémon na ezoluka bisika nini ekokota ebandi kokota na bapaya po baya kotungisa molimo na yo. Voilà maintenant la preuve ebandi kokota na biloko oyo. Alors je vais prier pour toi sœur. Je veux prier pour toi. Allez, tous les
esprit eza na kati ya ser. Allez, sortez, sortez. Allez, rondo shirama rata chikoshi. Ore sherma deke shikiti. Orondo shiraya marada takashite mikoroshika. Orondo. Rome shiraya dakamashikundara. Makoko kayoti. Oye kangami ya kangami na likolo. Et tout le monde a dit que c'est un bon délire, c'est un utilité. Amen. Alors, sœur, les gens qui sont là, au cours de la retraite, il y a 1 mois. 1 mois, pasteur. Au cours de la retraite, il y a 1 mois, ils sont allés. Bandini Barozalaki. Au cours de la Kimouenza, ceux qui n'ont pas place, ils étaient au cours de la Maloukou. Après la retraite, au cours de la Kir d'âme, sœur. Dites Amen. Pourquoi? Parce que tant que vous avez gagné banzela, batuni sobalobi, c'est le parti à Salaki Boy. Au point même qui sont qui ne connaissent pas. Alors, l'esprit wana bango bazocha, wana ba eza bantene ya ser wana. Pour que ba renverser yo, ba boto l'étoile on zamba pesi katenayo. Ce que vous tala neti ko vous onction, ko bima yo ko bima, ser okumona soki ba camion ba bazokumba yango ba tali yote lobangai pasteur Mike nazana onction nzamba pesi katenayo. Soki batula mukili batali yote ser lobangai pasteur Mike nazana onction onza masali kati na ngai. Amen. Amen. Hein? Amen. Alors ser okoko ta retraite. Vous êtes marié? Pasteur nazana na bali abalio abalio nambon. Encore un démon député serre, voilà. Au moins, raison au côté de la retraite. Parce que, les balles, oyo, yebanite na miso nzambe zali eko. Amen, hein? Amen. Parce que, mobali wana soki abala ki na mbongo, porte ekokaki kofungwama te. Lokolo sana mobali wa bali na mbongo te nde yango porte za polele pour que ba demo ba kota kati na yo. Il faut na kangisa nzela wana ba demo. Amen, hein? Sœur, Kende, au nom de Dieu, Zamba osala katina yo, obosana dimbité, dimi ezali eloko yo zomona ozwi o kana kiti nzamba pesi moko na zomi oyeba ko ya kotika tango nyonso. Amen. Amen. Kende na komona. Merci pasteur. Amen. Oh Seigneur. Nzambe, esprit ozopesa ngeleki mingi. Réduire. Oh Père, esprit eleki mingi, réduire tala mokili, et bangayo, orondo shiramakara shikadayas. Oh Père. Nabi na yeli pati omoni ete omo ni pati nazalaki na ye nazalaki na ye ni pati alobi oyo elingi suma bakamarade te o akomi kosambela nakoso mpo nazwani ni pati abe elingi suma bakamarade te akomosambela na eglise na bango bani makambo wana susu te akomi soki mpe mama mokambi soki ndenge nini yango wana bakamarade baboyaka eza bakamarade bango na nzela kindumba na nzela mabe biso tozala na yo oza na libala na ngo aza libala na ngai aza na libala na ye topesanaka toujours baconseil mpo todirige bafoye na biso bien donc lipasa komokima ngai bamokosa komokima ngai kaka mpona makambo ndenge elinga boye eputa azobosanaka soki ngai nakomi na etango nakomi nango boza mpemema ngai na baeglise bimemamema wana nabi yango eglise omokendaka eglise nini église nini église moko okondima naye toso oyebi yango yoka na kombo okondima ondima na sens ke soki oza na makambo moko fende bango baexplikaka kuna yende toyebaka te wana mokolo okota kuna okondima mpo koyeba mpenza eza vérité okondima moyen te lipati akoosanga boye te motu mosu asanga boye me lipati te mais yebisa kaka naza na besoin na ye aya quand même église kombo okondima église nini wana vraiment église mon boya pasteur Mike pasteur mo abenga yo ebi
aza ndenge aza mwa monene pembe alata mingi basurvete tikoloba boye na plike crise bandeko nini nike apakolaka boye mama na ngai ye nzambe na nga nike nde ozoloba ozokumisa pastor okondima wana nike te wana mike nike nazoyebisa yo esenga nayebi ye très bien pasteur wana succès fou nde babenga na biso pasteur wana kote na biso succès ya modele wana nayebisa yo bakuti okabana pasteur titulaire na bango bawele so makambo badimi soki mpe ndenge nini yango wana pasteur moko ndenge nazoyebisa yo nayebi ye nazoyebisa yo nayebi pasteur wana très bien biso bengaka nike succès fou baasasi baseur kuna na église boye atiese bana bato bazemi manini akomi kuti kolanda ti mwasi ya pasteur titulaire na bango wana akuti kozwa kisi soki na mbeteke soki wapi soki bakote ya bateke kuna akenda kozwa kisi po akwisa bato pasteur wana na biso soki atyoka loboko boye na se na se nazoyebisa yo kisi wana akende kozwa kuna lero akende kuna soki mpe mondimi na bango moko boye akende mpe bakote kuna ntango akomi kuna bakutani na pasteur wana mondimi wana ye kodevole secret ya bakote oyo bebaki na ye biso engindaki yango balongwa kuna yakenda kosala nini église na ye nayebi pasteur wana très bien na biso naki succès fou asasi nazoyebisa yo ko yango kwesaka bato te kote nini soki kote bateke soki banini wana akende sokisi soki kote bateke kuna oni baweli mbongo na pasteur nende yango moni likambo akabwanelaka alingi mbongo trop pasteur wana nazoyebisa yo nike succès fo asasi bana bisika nde okendaka yango wana ndeko na ngai yo oyebisaki ngai keboke epa na nike ngai yebeke bokende epa na nike yango nefelaka okue okoma etina baniveau wana nzongo nde bokendaka epa nike ngai nayebe makambo wana te na ndimi teke ayebi yango nike wana ngai yebi très bien je te dis yebisaka alipati naza na besoin na ye mpo nga naza na kosa na sona na ye sava su namoni na oyebisi na ngai nayebiso mpe susu boya omoni nakomi nanga deja mwa makasi na place omitungisaka deja oso omitungisi vraiment mingi kote kolamba nakobunda kolamba nga moko sauf quand okokende osaleli nga wenze mpo kokota na wenze na bavertige wana okoka te osaleli nga wenze nakolamba nanga en tout cas bipai nakoyeba nde nakopesa merci te mpona nyonso déranger koya chaque jour kolambela ngai vraiment nayebi nde nakoloba te de rien osekomi famille mpona sepe vraiment mingi tomonelaki kuta sizi pesa sizi mbote mingi
Yamana luka kinde ntangu tukitina kami. Usako mimona tena kwa mititoko. Mama na bobi. Ndio kubanga hiyo. Siki kama. Kana ntangu kitina kami ende kiese. Yakatusianzie upango sababu pusiere nyonso izalaki na kami tala sika. Mama oyo nilisile lukula na mai. Kama laje mulayi anazana kama medike. Abeta kabale ya maboko. Bazala kaka mulayi ndenga maukansi ye aleka kaka mulayi. Kumbuna ye mutovo dikembe. Na beti la kabale ananda ku. Wampo mulayi ngasala asala kazi masige. Ameka kadukula. Ye beti la kabale na medike. Na medike. Mona bantu ya ndenge na ndenge awa. Mama awa nakukuka te. Awa te ba sofu. Na kama mwe bandi lisusu. Soko kwa ingasi. Badesu ndenge wana. Soko meki kukua ya kusoka. Yambi. Tata mwanzi. Boni. Usalinga surprise ya bandeko. Oh, na kiese? Kiese. Boni kiese. Malamu. Tata mwanzi. Yana toko toko blow yoko tawana na katasi. Boni boza bien. Sibadi malamu. Kama transforma pasi kwa hiyo zindenge nini? Vamos para dentro da moça. Que sei que vai ver. Tuka. Sabe o que é que? Tá, dizer que isso não nem sabe. Foto família que esse. Boni mwana mboka bazaje? Wazadi malamu. Bibi ndio wazadi malamu. Tuzamo malamu kama namna bila mwa mkeme siku na watu mmoja. Bila hili. Na zaidi na deni wote kwa sababu wa complication mke au na mwana yake. Nani? Ndio pia. Kaka mbali vumu wetavora. Kaka na vumu. Yemula yazalite. Moi na maete mikolo wa transport mama na yesu eza pasi. Ato za la voiture poso bate sans savoir ya mchana kati ya camion boye. Moyen teka kuna kama ile boye na tongo pe na yebo pe lisusu. Moyen pe transport a moyen te. Hao babindele ndio soko bazala kina maila ya kuleka. Hata mai wana soko bani kusala voiture ya kuchaka kama hii bani kutambola. Shele ya lisansi igusili. Igusila moyen. Ngafuna bumi la nanga ya watempo na hitu nani tu yaje hapo kesi mtakutika lawa. Hiyo kama na bisawa. Ngana yaje hawa. Ndoko mususu natika kina gambela batekela ngaba nsako ibale ya fufu. Bawiba te. Bawiba te. Ntazali nango tibali naye akwebo. Sigawa nsako moko ya fufu ile kuna ipata tana binosonzo. Mpo tusitu kumati kuna ndakiti sika kabiloko na leti na kititi. Ndapo biloko mzuri kujua. Oyo wana mwenye mwansako ya mkuse wana. Zadika kabiloko abikembike mchezadi wana. Lepo samna teo ngale. Kese yo melani. Fuanda watengai. Na ukenda nangai pa ya. Papa na binoso. Kasto vandi no mwa mketi. Asa kukenda nangai sonzo mtakusika. La pesa nini? Yo ni maoya sukali wana pio. Bon keso melani. Kese kama na bile. Biele te. Yebana sala kina mbuka so kama ndi biele kama meka ikaka kubebe. Isadi boyo. Kikombe na mbuka izadi teo izakusala yemele fast. Atikala sepeli bebala kese. Mama na ndamona kumpongo so sakunzwa mala. Munene wana nyonzo masanga na wasanga itondi wana. Mera kapili. Kuza kumela suka di mama nde. Mama nzetambila na ndaku. Nzetambila. Nzitambila wana zadi follow. Nzitambila de follow. Azala kamera bambisi na bango. Azadi trelelwa. Ama kumona biloko ndenga no ndenga. Kumona kese. Nuvuana kasadi bongo zadi na mama de tatati. Azadi lufuele. Lufuele na? Hata makamu mtu kukotila ye. Azadi te. Kubanga mudai te kubanga mpe mnene. Adia kabase ure, mpisa kaya mudai. Amela kama sana ndiko kulisa kaya mnene. Zakuna nimeza kutango. Yo mitano kutikala. Ngana sa kutala yo kakaboyo. Yo taya kaya soka barike za kukenda be. Mbelanda za kukenke. Ni mtu kala wabari. Mbelanda na kuna nima. Tara mwana kitaka na biati. Yangu.
Você deve uma copo. Porque veio muito me dela, né? Mas não cabe na boa na zaga uma copo me. Que é sem dia que Ba aminu. Mas Didi, não tinha lá na filigo? Deixa eu ver aqui. Já copo wana sia. Só que o meu dono do tiwa. Antukana sabi gana yake saye uba na biso boya ta samu asi ko wani na zo banda kan ga mu kwawa sai mu yake ne musara wati kan ga mu ko wapi sako sinayo mukanda iza dina katigo fona mima tu mukanda mpo pesa mbali nayo kaba koma kiana kakiza mtumo na nzele ndaza kuya mikolo Mikolo ayo utala ngate Mikolo na mwenye adinga kalita zeli mwasima ngala adinga kamunzele kumhadinga kalita sasa kubunda zaka ba aomba bote inga mobali mwepe na boya bango eza tete mtima mobia kaba kati bandako basu na wiki mo malamu ngamo no kiutala ba Mama yangu. Mfasidi mimi kisadu kisadu fotu bana kisadu kasana kisadu ni mtu mwana kisadu walikana Nasema wala kusaki na wanikana ile kama kasalamu kama useu ukutika la kupesa mbali nayo makaina nataka tukupesa mponda msumbusani yutake pa no kwanza kimona koko makaya timote na nani koko mangilita utangate tana nambuka na biso mwasimo kwatanga ki mukanda ya mubali tangu asidisi na sera mukanda kwa komende oyo nyo fatangi mukanda wana banda sika wa kumi baba aluba disusute tena utanga na dingina kenda na ngai na tika bini naso lamba te blo kana moto bu ngukini akuzila bila kana bino akikenda bina sukula na Suzaku lamba nini? Nazo lamba soso. Oya figo. Na dia sasa figo kale. Lungudi langa kandambo ata batokisika ata utika katumato ngambo kana kwenda kusisa gula. Subu ndinga ngawe musuni oyo zara kawa ya mpe. Pesi ngabina oyo nani ndisusu nadi pap. Kaswa soso kumbaga. Mara mnachiroka kumbaga bimira figo ngo kendo lamba. Mama, tu soube hivi makana filigo. Tata mo sinacha semula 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 na yangu semula kuna kwa semula Mama, tu soube babi makana filigo. Matuso bamindele batindira kacho bamsuso na mbukuru batena filigo kana ntomo anani azali wana kugenda avuta kate wanaweza kuyukandeo ibumbu ilungwa nini ndokotola tena kungula muntu zee akala tunayambo nachela mafuta wewe nini bwana nachela kati kama lwela kana sibisa asanga ngao Nduvanda kama kama namdiro atamombo basana tiketi ndikama tengelesi nduvanda kama Ukenda na ngani. ukenda wapi ndiaka Abana kumbula ngamula linyele kiko mama. Acha nina ngimfuna utini na mutombe Mama ni ina mbolo kwa ni basidi una pembe. Sigalawa abanda kuna oyo nyonzo Mantima bali kubabi na ntima. sala yango mafote merci yes awa za dipa na yo kubanga kaloko te uvanda kama lama sikala mbele sikala te kisi ubo sikala nga soba kumbate anavua Bongo vantana ko to vana su te kisi do vana su malamu nitikala malamu yes Mama zai sa kwa kazi sonzo tukumona ne. Unandele huu na kesi ingela ngango Ingeta mama. Uje mfadi ko kalunda kwe Ingeta mama. kisi bongo kwena to vana su kwena Nazali ka kumbona kwa kutika ina nzile. nada tuwe tata mwasi Na mboga isali sikise. Sudo Siri kama neti anga na la peri mo bwe mekala mo bala tanga mo bwe tata mwasi te Bisa tulata ka boyo.
Namboka mwana siki seboye namboka. On dirait Yokozuna, on dirait Winchester. Ça n'a pas siki se. Quand même vous avez beaucoup de succès. Il y a solo ma comme ça. Bah tu vas kutana na nzile. Hata wakala kinsasa. Tata na ngai. Yana tukena buna peso namba olata ko apo ala kishasa olata boite. Ala kishasa ne bazo otala neza oseka ya chola. Bah ça va féliciter. Voilà mboka. Yana tukende, comme ça. Na kono bilamba ola boite. Laissez tomber, Andela wana, laissez tomber, Saleli wana, na beleli, Dika lokosto ya yo yandizi, Bandela wana, laissez tomber, Saleli wana, na piololi, Il y a Belgique, groupe du Kin. Mon boy kitoko. Ule kitoko tena isemo. Ilibongo nyoso di bana. Eza model te. Eza model. Ndenge na. Biso boyote na mboka boyote. Bona Yokozuna olata kina oyo. Biso foko bumba nzutu nyoso foko bumba. Awe za kibino boyaka malembe. Tamo o la uka kuti yoko molata yawo. Boyo te isemo. Te eza kitoko. Eza kitoko. Uyo kuna bosukola na sabuni kuna bosukola na sabuni. Biso kuna sabuni nyoso kaka sabuni. Zero. Jana zero mafuta moko na sukola ona savon. Nero dogo nusu mike. La sera la chambre na haute, Makoko akola la kusukodi. Ndio mafuta ezawa upakodi. Ndio mafuta awa ezalo upakola na robi. Zela kwa momo. Na wana pesa leo bele kesi to baba la so bien. Na blo na mimi batinde la na photo kuna pesa ndela sana. Na mama mo kateka la chateau rouge kuna bébé olenga. Moi ça tonton Claude. Yem batinde la na blo na nganyo so mona so matinde mo la yake azo linga ayelinga. Mindele ba mo kubaya la kutika. Te mindele te. Wana zaka mtu mwingi bébé olenga. Za mtu mwingi. Kiese. Mwezi kwa ongie na makezo uteki ya moti. Mama zali kusala na mnyoso wana mama. Toto kama simu dasali mnyoso wana. Tata mosana. Yeso ka yeki sasa muni kama kwa ya kusala exercise na nzutu. Mungu akisha modelo na yamuna na kisha sasa penza. Basi exercise nyoso sala kama na nzutu na ngai. Antuka. Siko ndo yebo yeto vana biso ubyo yoko teka ubyo ye ko continue classe bien ni. Te isengo na ye poteka te. Nana ya kuna dibala. Ya solo wana. Basi babala ngiyo bali babala ndo dibala yo sama ndawa. Dibala isi salamaki. Kiesi mwana mabe bon wewe sasa batute. Bino boyiba kite. Boyiba ndenge nini? Boyiba kiyo. Dibala sa kikitoko Ya solo. Tombosa. Wangwa kazi kange beni na songa. Bangwa kazi dibenga moyo na kimpese bamwe so bazala ki. Fede za ki. Fede nene kiesi. On va tout tout na ba bon na tindiro bilambe tout na ndakwa ya kitoko yo ola tani na dibala. Na lata ki kaka bilamba ya kitoko. Yuta ki awako? Yuta ki awa. Ngambo isalela ki dibala me yuta ki awa. Ya solo. Yuta ki awa. Ya kutana mvolo pa. Ya fololo. Nene betelo mo te. Polo ga. Ke mola ya yebi. Mola ya beki. Nani? Mola ya. Mwana guta. Mbo benge mwana guta. Nana benga ke mwana guta. Ayeba ke membo ye mutatinda ki. Ya solo. Mbongo yutaki awa. Ma ebisinga lo wote ya mona ebite ponga pe na bela ki ya. Na bela ki msusu ya mona ebisinga te na ebite. Na edi bala na epona kubuta Na edi bala. Dibala za ka pona kubota. So bale wona ka kubota kaka. Bon banga sara nini? Atangisaka, atekaka sara. Mobali na ngai kumune mulai. Azala banda kunibadi. Nini? Azala ka wote. Mula yo. Olu ka ya mwana kuta na sakuluba. Dawo yo sakubakisa mwana kuta te. Mama na ngai. Na ndi bala babadi ngana mbongo. Mula ika kwa ngai simoko. Mula yo anga. Polo game nyo se salama kiawa, yuta kiawa. Yo uza mwana
ya tata mwasi bon mais Yizali boyo. Mais on a pas les la dekiti. Te sika yizali suzu kindeko te komi di bala. Di bala wala kindokyo, di bala penza ya boy. Yo ndo bala na ya na uzo mwana mali bala. Bala si salami sengo. Isalami nyosho kuna na. Donc tu na kata ndapo na ngata kama sengo tu wala tu li bala pa mola yanga. Kesi. Ndo mo ndi mama liso yana lo. Bongo ko la famille babali nga kutimele mala ko la famille ali lo binalu bali susuni. Donc yepe ki bombana kata ndapo ya ngaisi. Ya mwana na zo tena ko no bana ko wa bigima. Pesa kilamba. So ni kama ko na zo ko ngisa ko ko ndapo ngai. So ni kama na bilamba mwana. Yo ka zo ko kata ndapo nanga. O ma ko ndapo. O wa babu sumba. Yo ko tele tata. Bima. O ko zeni bana. Sia. Komba kami na zo mwana kata ndapo ko lokato ni tata mo so bezo ko ndani mi hata msa mwana mimi ma bebenza. Okay ko mata wewe mwana ko tikira mwana ndiko no di baya so kata esa mwana kata mo kilo ya solo wana. Charcuterie c'est un qui ça va? Moi là, on va Dis. On va le faire dans la carte d'abord. Moi là. Mais c'est quoi ça dans la ligne? Là, on va se faire on va dans la carte d'abord. Laissez la tuli. C'est quoi ça? Laissez la tuli. So moi qui dans la soko, dans le même sang dans le malade mais ngala malade kendi. Moi là, on va la confusion dans la télé Bogina bisao. Attention, bimisi la carte d'abord dans le bipala obo ngaite. Oyoki, atali personne obo ngaite te. Na hoteli ngaite na la balabala te. Bimisi na malembe lo ba ese lo kwa makaba roboto zo simba to bimisi na malembe na kei. Comme ça, kesi lo kwa dali ndeko lo cha na carte d'abord Sony Sony. Makamba. Oyoki Omime ko sambela kasi. Yo ko sambela la moko kama ndeko na ko mse mwasi na yo. Ona na kutimu. Ya solo na mulai. Eza mawa yo kata mukolo ko na yo tilo cha la fleur na enveloppe. O folé mwasi. Dis écoute d'abord on va rater. Et c'est makambo solo banako ngana est bien voté. Ozokanga je ne connais rien à tout ce que tu dis là. Tu es bien voté. Tu n'es bon na boka te. Tu n'es bon na boka papa lo ki c'était. Yo te. Ngana tini mbongo na mboka pa bala nga mwasi. Baba ila ngesu qui est c'est? Ozomama. Ngai. Ha. Ya mawa Attends. J'ai menti. C'est ça non attends. Et c'est aux autres mon papa ma chérie attends je t'explique. Makambo mbongo zo ba enveloppe. Papa ya kipa na ngai. Asinga ke luka bazo sala pierre tombale ya koko. To ça c'est bambongo biso nyonso. Ya on appelle ça ki ba mbongo. Mais tiens on enveloppe na tindi kuna papa tina na mboka. Oui, vous savez la comédie, solo quand on le bureau la benza. Donc on verra. Chérie, donc on a besoin du maman. On y va comme on a dit boni, nati bani. Ba de pas so ça na mboka na mboko, ti oye sanga ngai. So on tina ka papa so mboko, oye sanga na tenge papa so mboko. Oye sanga ngai. Loko za ki mbongo moni ke ibal, est-ce que le papier to ba ko bombela ka mwana? Di makambo. Eh, ka ko bombela nga. On mo oye sanga itike, ndo to tambo na mboka ko papa so le pierre to mba suki na ngana boya te ngana yeba. Ata ko informer ngai. Non, le quoi, c'est qu'il m'envoie ma camarade, il parle à la caisse, et on va bomber les mots que nous pensons au tempo. Ça, ça, les nana go ba la caisse, c'est quand même. Mais justement, on est aux comme ça. Qu'est-ce c'est? Et ça m'a ouais. Qu'est-ce c'est? Ayo. Atakuya. Tara ninga sadinga mwanangu. Uyaki kala? Mwana gute, ukumi kitoko Dis c'est quoi ça? Mwana buta tala ninga sadinga mwasi ngayo. Na yaki buyu te. Fanda wana nabi. Oyaki lokwa monstre. Lokwa ba yo kuzulo ba. Na yaki na mo atwa kitala ninga sadinga. Na mbuka boyo te mwana buta fanda na yaki. Di makelele. Ni lakini sasa njoka ndiko sala ka boyo. Bien, qu'est-ce que c'est? Mon problème est que ngemi giti. Mais c'est quoi ça? Qu'est-ce qui se passe? Ça n'a qu'à te concours ça qui te mwana. Fanda ni mama haute. Mais quand même. Boni boyo comme là. Calme-toi, c'est quoi ça? Isengo boyo te. Bambo de fleurs de l'oignon, l'autre à la côte, ça va n'aille. Asali sadinga mwana. Attends, Pamba, on va arranger la situation. La situation nous va arranger. Arranger on casse la tête. Qu'est-ce que Mwana buta. Fanda. Makelele. Mwana buta, nani ko pesa la polo ko?
batindele bafelicite na mboka mwana buta fete ezalaki molai kaka lukula yo bato nyonso bayaki masikulu ibulaki ko bangoma bato nyonso bazali kobina batindele bafelicite bango akasi mbatia fwa bango nyonso bayaki susu bango na utindaki mwana bute makelele okataki koma mbongo lobo tunaki mbongo tete se ilo bako tunaki mbongo tete omoni yango lai adi yokana loko yokana te kese awa ozali epai na ngai na mwasi na ngai esengo ozokanga alors nalobi na yo loka poko ezali awa yo okozonga kuna okolala lelo na poko lelo epuis lobi na mona ntongo na kopesa yo mbongo ya transport ozongi esika ya noko esika ya papa na ngai esika ya noko esika ya tata mwasi azali kuna ozwi mbongo oyo na kopesa yo eza mbongo ya tike ozwi tata mwasi ya bozongi kuna na village awa place no ezali awa te nabi ya mola ye ozolingomika kosala eza théâtre chez nous arrête hein écoute siko toza 18h mola toza 18h bataxi ezoleka tokokokema te siko tolinotiki mpo mamozela te alala mpona nini écoute tu es ma femme hein yo koko aidé ngai pour s'en sortir na likambo oyo eyebi ke toza na pourquoi selon coutume quand même obengana ndeko na nga te mpa na nga na moma oyo selon coutume lokola coutume elobi ke ezwa ndeko na yo tya mwasi na yo okosala yango mpo eza selon coutume lokola oza bokumba coutume non je n'ai pas dit ça j'ai juré ke nakozala polygame te na vie na nga yango oponi kese non nakozala polygame te puis na bana na miso ya banganga nzambe na église nakokosala makambo boye mola ye makambo oyo kosuka wa te ngami nazoyebisa allons-y yo mpe soko piesa na soka kolala ye kaka okobima te na butu molala ata posuka na okosa mpo na kata chambre fungwa na chambre ngambo na kosimbango sika ozali kotikanga boyo nakulala wa mwana buta nakulala na salon ozongi lisuli na kati ozongi nini yango ebongo yebisika te ozongi na kwani okokokambala moko te yobende nini yebisa ni ozobisa moto okotala chambre sombani isengo nayedi bale nayedi bala tokotaku na ngai porte wana okota na porte wana porte ya bavoisin chambre ya bavoisin ezala te okomisa kwana na ngai boyo di makelele nazola te siko kolala ozotuna esiko kolala na libaya nanga molesi apesa libaya na malembe apesa libaya wana nakukenda te nayedi bala nakukenda te walongo wenina zambiwe na muzulu walongo wenina zambiwe na maticho niwe lupango munene boyo kuisila lelo te walongo wenina zambiwe na muzulu walongo wenina zambiwe na muzulu isengo ozosa nini okesi naza kukombola ko lupango munene boyo woyo yesu babi boso nde bakombola na lupango bafilme ezo esala na kati ya lupango modele akombo bakoma nango pelouse ya solo wana isengo tosale na wana eza kobebiselanga pelouse oyo mposani naza kubongisa naza kubebisa te isengo naza kumona naza kukombola olobi naza kubebisa mola ya otala makambo oyo mokoponga oyo tuza na likambo mosusu za kosala seulu wana moto eza kosala yo boyo seulu wana oza kulamba wana Bonjour chérie. Mazapi. Il 5 heures. Matamboka vraiment. Na 5 heures vraiment de ça musala. En tout cas. Qui est-ce? Qui est-ce? Ayo, azakuya. Nazala kikukombola mimi na kisasa mantete nyonso izali banti ya mfuluta banti ya mapampulumusu lolo kisasa mwana buta c'est un village tika makelele wana bon qu'est-ce que saki kukombola chérie tu as ton stylo là ça na odia oyo ezali mbongo ya transport yango alors
kati wana eza yo ya tata mwasi ndenge ozokende pa papa kuna na eska papa ozwi enveloppe oyo ozwi tata mwasi arebe ozongitala na tie adresse likolo ya enveloppe eza na mbongo taxi express olobi na chauffeur taxi nyonso kozwa olobi na express akokende otiko na adresse oyo ozokanga ale mbongo na nga transport ya mwana chéri à tout à l'heure à midi hein. Mon aïe. Oui. Qu'est-ce qu'il y a encore? Je n'ai pas ça qui tombe, moi ça qui lobby, c'est qui laisse la fait ça. Et c'est fait vite, non? Ça, il y en a d'autres à faire, c'est ça. Ok. Et c'est même, je dois partir moi. J'arrive, papa, j'arrive. Non, on va pas te dire. On va décapiter le Oui, allô. Le van chauffeur c'est la ngamba moi. Le van est, oui. Chauffeur voiture 030, 030. Ok, tout de suite. J'arrive, Nazoya. En bloc en mode, moi aussi, bon, mais moi, c'est ça qui est un peu son lobby. On doit avoir beaucoup de temps, on a posé un an. Didi qui n'a pas les cacawa, il y en a déjà au Quito. Didi qui n'a la neige, on va voyager les sous-soutés, les gens qui peuvent vivre, rater vol au Benga. Toujours Bakanda. Et le retour, on a besoin de Didi qui n'a bon, ça va nous téléphoner. Mais moi là, hier. Oui, qu'est-ce qu'il y a encore? Dans le bien, pas un nicani aux autres, j'ai tout réglé, la lettre est là et puis bon, ma transport aux ânes. Enveloppe comme il y a calé. Eh, comment on peut voir? Ma femme on se dans la carte. Oui, après. Ah, et c'est? Ah, c'est pas bon. Bien. Mais il y a ça qui... Ah, on se regarde, c'est beaucoup d'arrêter. Ah, on se regarde, c'est quoi? Alors, quand on s'est abîmé, quand on a dit, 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 la Bible, la matin, on a dit, on a dit, on a dit, pas mon téléphone, on critique, on tout ça. L'idée qui t'y pas. Gaz au Gamoulaï, il fallait tout coûter un transport les passe. Mais c'est gaz là, on attend. Il va vendre la bonne obligation. Non, l'histoire il a dit que tu n'as pas vendu le bio et éviter. Les autres n'ont pas qu'est-ce que c'est qui encore? Ben non, on a expliqué. Ça n'arrive pas. Oui, mais tu as commencé à me dire, tu as commencé à voir un phénomène, tu as commencé à me dire. Tu as commencé à me dire que quand il a piqué crise à la zone sur l'hôpital. Mais que n'a pas vous y sont naïfs, vous t'as commencé à dire que lobby dans 17h, tu vas aller bipaler. Na quel article bipaler qui donc 20 minutes que tu as belé. Na mo la kaka, tata mo siwana akoti na mwana na ye kesi wana. Tant ma koti kama na mbi ba woti. Na tuni kesi nga lobby ale article kesi on a ça pressé nga bi bon. Le ko ça pressé madame na otika na kesi to va na kesi madame. Article kesi asimizela ki. Nde na zuki to ana na ndo tuna kesi nga lobby kesi ndemo yebo yo kotanga ubi oye ko continuer ba ko sala ubi oye ko sala. Kesi ndio tsanga yi bana. Nga mwenga ndo madame so zaki mobile bon kuna swine ni. Obi kesi ndio tsanga mobile nani? Moulay. C'est moi, vraiment, tata moi si Bomengo, en tout cas, ça très drôle, tata moi si on a pris des sérieux. D'autres hommes, on a fait Loba, on croyait que Azo blaguait.
Ah bon? Abana oloba, sinon abana oloba. Tata moi ça mana oloba. Bon tant mazo oloba que autinda qui essaie autinda qui essaie. Biso to zwaki ka monding ba kulako que bota raté boye bon. Biso to ida ka ki rezo kende kana côté wana pona mena kamwe. Tata moi c'est vraiment mais pas juste. André mama mingi Yansolo na boye bakangala kata ndako bino mbele bozande ni. Balo baka kolela moi sikolela ndo mekolia na mobali pina kolela ndo kipeso ya sulu. Ngala zangu na kasa ndaka mole maka moko ngai samate suya ibaki yango moko zosa sablo kwa ibelo. Nabende ko mo seriete. Ata mo seriete bonga ko misiko sere bosande ni. Do yana ina bozenda bosha ko bala kesa mo ya solo. Oya msiko ngala bota katene. Ngala bota na ngala bota ka ngai sena bota. Ngala za bomo bota tinga na bota ngala. Osiko wa kesa. Yes. Wapi? Kesa ça qui est déjà. Yendo banda bisanga ke yibo. Ye wana utu ke na tongwa. Mais quelle condition ni singo? Quelle condition? Ah, quelle condition de tenir il y a PC bon ticket, abi kamata bon ticket, soit taxi express battu pas maman mondial. Tu vois? Mon ici que même à ta associé qui autant tata moi ça on tu n'aurais rien apporté. Parce que na condition où vraiment qu'est-ce qu'on a il y a combien de chasse en ligne? Il y a des indépendants. On a zo ba ina maman na yo. Bon maman na ay botika. On le bien maman na ay botika. Bozui qui est c'est bo bimisi bo chasser comme ça. Biso to sese kese tesu ko bengana kese muto kwa ngai paka chama na mutu ngana ngana bengana kese ka lobi na mutu na kese ngala la tesu kese kama obinga loko ala la kese to bengana yete ko ala la kana tongo de mulaka mati mbongo ya tia ache na enveloppe apesi lobi aki besoin taxi on ne pouvait pas agir comme ça bon qui na lukaye vraiment pas bon mola ifala sani da po mola ifala so ngana kese to bana bombanda mola ifala sa bongo. Et cette question au vent d'abandonner, c'est où tu dois comprendre. Comprendre aussi que moi, si bah tu n'es pas dans mon cas, bah tu qui est besoin d'expédier, bon, sans même vous escorter, vous qui êtes beau, maman, vous comprenez comment vous causez un problème. Moi, là, il y a beaucoup de problèmes. Atiki, bon, comme même ça, il y a des gens abandonnés, qui va te dire que tu peux pas monter le coup. Mais il y a aussi beaucoup de conseils, moi là. La conseiller, la conseiller. Et c'est tu ne comprends pas que fallait voir ça. Et c'est dans les mots là, il fallait vous gérer la situation avec tous les sérieux possibles. Il ne fallait pas vous suivre du jour au lendemain, parce que les binômes, ce qui est, c'est vos oloban, vous suivez, vous payez ce que vous avez. Ça ne se fait pas comme ça. Mais vous avez comme ça, il y a une idée de Zakini. Donc, il faut ça pour le coup, pour que moi, je ça tient à non, pas jusque-là. Pas jusque-là. Bon, de toutes les façons, on a qui dans le gamin là, donc on a fait ben j'avais un c'est problème comme bon. Bazangi kubuta bakozala na pasi la yo tiese na ayo ise moza kupenganga yo kete nakenda wapi na uti wenze ise bina wenze sala bamsika te biso na ngoba kumata bangoma bino kagala sa kukende kagala ko mana ko timbie munsamu tata kona mbutalinga ka munsamu nasumbi ne munsamu nasumbi be bantafu majoko lukula linga ka muni bino bozala ka malamu donc ngoba yo kindete donc ndeba yako tikola kama sina mama na yo ufata kana kata ndako nana mukenda tenga baba linga kuti meme kuna dibala ya family na ye kubutu na ye Kinshasa na ye na mukenda wapi nana mukenda te nana na utizana batikala kinga imbongo na utizana nakenda na ye kubuta omona basena mo yo mo zomo na mo eh pa bino mo zulu kana kata ndako tinga na bimira kata ndako mola yo na tika mola ndako mola yo bakile ko tanga na ebisi so mo tika ka disa kata ndako na ko chembi le tino na ko kemaka ne ndo ka na ko kemaka mola eta tata no kiri kama ya gala vie ni kama gala vie mbele tata tata sabu yo kama kama sakule kawe tata bino mo sana Kinshasa ngana ye Kinshasa na ye dibala kasi makamo mwana wa tali balo yo esengo mama vanda na yo hein baba dinga yo ka mama kesi esengo je comprends vraiment pas problème mama kesi mbele agocha mbelite tu dois être très sage problème est simple te komona mo boyeti na misuka ka bozuta tu sais pas que au père de même là comme ça problème ezali yo ozali filmoko bien indiqué au col de la couvent quand même il faut à un moment réflexe on a collé la couvent ndé on a comme la yake kama et non quoi ya na kata ndako aswa dizambanda on a collé la couvent non écoute-moi
yo ko s'en faire na moi si wana te nga nazokende kobima nanga boye nakokeluka molai nazwi matata bango nyonso tozosangana toluka na solution oyo toluka ndenge tokogere situation kozwanga na légère te mamo esengo somaka makindoki ekozala sans effet mpa nanga nanga ekolola bango te nga na ekolo nanga mosusu isango yo yebi kusimba mbele yebi kusimba mbele biso bakutimi na biso tata soki mbele bimi pembe iso makambo waki lukula lobe na lati lukula liputa na fuati ko yo yebi kusimba mbele isango fete ezalaki na mboka makambo ekokoma kwa mwakazi kange bele lwakazi kabibini azaka ati sikoyo azadi alubi tubwana malamu naye dibala ya famili lyali nakukenda te naye dibale kolanda ye te tosola biso na biso banaosola olobi ngwakazi kengedeni bangulu na ezaka ati sikoyo ngulu dentaba dibale kutu mama yake na mvangwa kwa zisozo ko unamoni uyebi kuna yunani epaka mo ndenge oyokanga biso ipaka kuna mpaka nkombwe tubengala ngompaka ikumba muntu te bino zala ngomba muntu bino batambuka kozala ngako dibale zala kimulai na ikukuta tata kanda owo mono sedia kudya nkentho bumengo yenkhaka kunzaki mwena tusonekene nkanda owo mudyambu dyapalekizampele dyamambu mataluta munzo yangei mulai vongeye mwene kiese kunzwaku uzidilongo ngemosi kusivikako mudyambu mulai toma yindu la dyambu avanga kubilanga kuna ntia mfuta yentima madioko kuna ntima madioko kuna ntia mfuta mulai ngeye yenkentwa nkakaku mambu ravanga mono mosi askala temwa niazi mbangi mbwene mpei kuzai sivo mulai ukididi nge mosi yidina muda vutu la lulendo la famile vutu la luzitu la famidi yivutu la mpemenga mafamidi idina tumwene kwa kuvata ndengeye ya isengo kalulendisa gutako yo kwa kukala mulai kalugutako ya isengo kanti muna famidi tumwene muna manisa mama onso tufetibaka kiese keza kwa ngeye kakituka nkentwaku kuvata tumanisi mambo mawonso malongo ye kiese idina kiese uzidilongo kwa ngeye ngeye kiese lubuta bana bayingi kala yengemba C'est un peu de fatigue, hein? Non, ça va, il n'y a pas de problème. Moi, fatigue, Mougué. PDG et Alobi ont signé un document pour baser le grand hôtel de vie. Ayaki Kala. Kalaming est à Otoya. C'est ce que tout le monde a un repos dans Zoya. Hé, Coco Yaka. Attends. Bon, tiens ceci, hein.
Quel boulevard na Carrefour. Na Carrefour. Comme d'habitude. Au Sombelingaï, hamburger moko, et puis une bouteille moka whisky. Où est-il calé, tu t'en occupes, hein? Merci, patron. Ça va. Matata. Oui, c'est moi. Ah, mon cher, en tout cas, ça ne va pas. En tout cas, oui, vraiment, ça ne va pas. En tout cas, merci pour l'encouragement. Ma famille. En tout cas, démoralisé dans ma tête. Mais si ça continue comme ça, je serais même obligé, le gars a commis des dérangements. Même certains collègues, je sais qu'il y a une classe, il y a une prise en charge. Même la Claude Sobrino pour voyager dans la moitié, ça ne va pas. Ne dis pas ça, mon cher, ne dis pas ça. C'est pas une solution. On ne fuit jamais le problème. Il faut l'enfronter et puis essayer qu'on résoudre. On doit t'aider à résoudre ces problèmes-là. Ne t'en fais pas. Bon, je ferai un effort tout le temps à Napo. Vous avez un GSM. J'ai acheté un appareil GSM, mon cher. Félicitations. Ça va, mon cher, ça va. Ça va, on peut me dire. Va salir TV, hein? Télévision Hollande et Skabazali. Ah, merci. Ça va, dans un endroit habituel. Vous n'en pas qu'à. Ok, à ce soir alors. Kaka. Apa ni nangai? Upai na bina mtoba mandi yangu ibeli hawa. Hawa. Iza kama mimi. Mai te baga kusweka kama kwa nyonzo. Ngai katsina dingi na kenda ndenge tuyuka na. Sikoyo. Kamio kuzona lisala bina ronko ngam. Te. Na lombo na ibaga tena ibaga ndi lisala na mulale. Sikawa na dingi tena kile nzila ya lisala mpoko na zandu ya gambi la izadi. Na pesa kimbongo, na pesa kansaku mibale ya fufu na makwebo. Fuate kilangaji. Sikawa ntangu na kukenda na zwimbongo na sumbi biloko na zadina ya ngompusa. Nengewa. Mwana yewa na tikadi na dibala naye. Mutalaka mwana. Mwana naye. Mwana zadi mwana nayo. Azadi mwasi ya mulaji. Kwa dibala ya familia ndenge idonki. Baba bangwa kazi kyange beni kuna nambuka basepeli bango nyonso na bangwa kazi ndaki mwena nani abina kitena dibala wana muntu te azanga kikubina zakuyuka siko makamunyo sisile ke madamu nyonso isile ke madamu masikilu ibeti bambunda ibeti ngwa kazi kyange beni mikozi sikuna na masikilu titaka abeti boya zungi siboya na sima izala kisengo mingi zala kisengo penzi tika mwana buta ko isengo akubuta na yetu siko yebisa ye nokujange beni yebisa ye ke kiswa tinde kiwana pona rhumatisme to mako ngala matisa iza kusala ye mabi ndinga kina busa aluka kia wana cité na monité parce que ordonnance pas mulai alukile kuna kota ville kuna ye koko makaya yebisa ke masangana ye ngana zomela ngote azokumela masangana ye moko azokuteka ngana zuye loko moko te yebisa ndekiwa ye mikolo koko timote makaya zakukoka tisusu komanda pengana nzete ambila te mwaso masanga kaka zakuzwa kaka muke na sanza moko mbala mibadi sikawa dikamu mususu mpeza diwana kuna nambuka nani kaka nani mangilita mangilita ngombe atinda ngai couverture bon vunga na yasa kuluka vunga mpo vunga oya sala kinangola ilanga oyo leki na ilanga oyo idinga kiyuka kaka sango nje nukenda kadisusu aku yeso akutiki bankuni pona madidi ale
amifuki didi vunga makolo itadi kuna na moto vunga pela ka muisi za kufuitana na midinga na muisi za kufuitana ale mwana la muge elu yale buma moto na anda kuidinga kizika ikambuti adana couverture ya sikao mais na ko préférer na pesa mula ya luka couverture mwa kitoko eza la munene comme ça milingi ya mukolo bali ya milinga ye mubimana ye comme ça la malamu dinga kambe soko yuza dibu nani vunga unukila ivunga ya niaze dinga kampembe tempo izo akasalite mi likambuti basabona yeko ya na kutinda niyo suwana sura kati na kisi na couverture na basabona niyo na kutinda uhomo penza solo makambo kusemeki ya kumukeni makambo ya mwana ye penza solo wana kaka ya libala kaya kese kaka ya ngwana ngani ya mungu so bomoni kaya kese fafa atikana libala na solo wana so zilitake nalo tunangai nazelekele ndenge nini epujo bazosengo babiloko na batamboka na biloko komantaka mwana nango taka na biloko na ngai soki moko azosenga kwamba bakisi na babulangeti molai yango akomi mwana na yo moko mwana biso te asuma bakisi ya mboka molai baka mosi ya mboka molai tosula nani makambo mosusu ngala lingi nde oloba yango ntango ye azali awa ozobanga ye te ozobanga mutu te nazobanga mutu lokola ye non ngala ndenge yango nazoba likambo kaka libala ye alobi ye lokola yaki na feti te omoni sikoyo asistaki te alors yango nazokodiskute mabala esili te mosusu koya kaka nalobi tika kokosa nga nazoba likambo ya libala oyo ya kiese ntaba mibale yango wana nani mugumite atikala kutya ntaba soko masanga nani koko timutema ya kutinda masanga kazi kutikala libana ndoba na yake na kumanga ya nyongo tikala iko na libala nyongo izo dite mama president siko iko na tina ni sema kisoko tani libala ya kiese nanyi zala kisengo na mbuka ya bino zala kisengo te banani ba biziki na bino nubeta kawa radio na TV izali na nsina te oya mbuka masiku ntangu ibesi utala ngwangazi ka ngebene soka besi ko nani dikolo boyo ntanga kuzungisa oyo azungisi na sima boyo kachambia siwani yangu azo regrete amona ki yango te yangu azo kulubawa ngana za ko regrete ngote na zolo baka kaka wana ngana ko secrétaire na sene isili tambula na yo ata ba ko makaya penza ndimi makamande ngwala penza ya Richard penza kaka dikambo yango ngana za kudikwa tala baba lango esili bamandi yango baza kutatika na ningine limakamba libala tozo baka ya kiese na namona libaka bandi wala makambo nutikala yoso ko sigala ntango ko bana kumema bankoko kumona mabi kiese na mulai bakubuta na bango te nani isengo na mulai bakubuta te kiesa empa abuta basi abuta mibali bangwa kazi gaga beni baza kubwa kia soyi bangwa kubwa kila kiesa soyi ndekenda ubuta basi ubuta mibali ubuta mibali mama pasa Ngiyeso kumema bankoko tengana kumema nangai wane zama kama kulanda stala kana bandundu babo pala pidi na meme sema kimunze kamia liboso moni kota kala bambula izali na meme pala pidi na yo sema kimunze utikala kusumba musu kuza ka president suko soko tulwana na bato amboka yo makamno ngai makamno ngala zo sepela ngote nazo sepela ngote son ndenge ndekona za okende falo yebiseka ka yebisa ko makaya yepe atinde lo sumwasha wana kisasa amala yo kama tamwala tatamwa simo bobala yo tango na bala yo tosaki commission zo bali bosse de moulay comment voulez-vous bailler le mois si na mboka moulay faut sa responsabilité na ye bailler le mois si na mboka abani siko na 48 heures mobile moulay comment qui a il fallait atikaye ya ndimi ba yetaliye mais sa décision na bino décision na kenekela mboka kenekela mboka ndeko na zala ki okoki atako bana ye nasoki nzambe mpenza changeaka bato na minicho oyo mpenza sonzo mbengana alati panzatetala basunala nde suna balabalaeza na ntina moko te zoba liboso ezali molai c'est tout force ba responsabilité na ye bayeli ye mwasi ye mpe andimi ye mpe mwasi andimi mpe manda vana kati ya ndako na ye alors biso banani bayibale baza bazoba yango nayebi so yo kaka nakoloba na place na ye koma mokanda nakokoma mokanda te ye moko molai akoma mokanda tango ya pamba mwana tata mosuno nde aya kokota libala nga nazobima na libala wana oza na makambo mosusu eza likama likama mosusu te kasi komi ndenge wana te mwana ye abali mwana tata mosusu yo mpe tatasoba na ye mbote mama bonima
boza malamu toza malamu monzele nazongisa molangi ya bato nazwaki wana kiosikela otika kosolola na bino kasi mopaya mpe ayawa te ozosima nzela ozokende ozomona te mopaya yawa makambo nyonso kaka kotelema kaka oyo awa lobela likambo ya kuna ozokoka te oyo lisu mwana ye kotala biso ozosima nzela ozokende sikela molai aza malamu molai aza malamu kasi okanano te ozokundika kasi nazwa kiti nakotelema biso toza na biso malamu awa sokuna moye te mama nga nayebi te soki mabeniro nga nasala bino bokolimbisanga te papa nga naza mwana bino nga boyebi nga nde nabotami na nde bobalaki nga naza na famille te naa na ndeko te bino boza bapara molai molai aza mobali na nga boza mpe bapara ya ngai mabenino nga nasali bino bomakokangela motema ti na makambo nyonso nga nazomwana kati ya ndako na ngai ndenge tolongwaki awa nayebi ke mama setelaki nango te me tolongwaki na ndenge ya mabe te tomonaki kaka lokwa esi tokoli ebokaki tozwa place na biso mpe tovanda mpo totika bino tranquille sikoyo makambo oyo bino bosali ya kiese kinga na kati ya ndako kokwanda mpe mwasi bomengo aza ya mama kovandisa tata mwasi kovandisa ngai na molai kovandisa ye kiese azwa tata mwasi azwa mwana na ye bakendela tika tala na ngai mwana ye kuna azokoka ningo lobeloko moko te molai azotalelaka ya bino bino mpe bozwa lobeloko moko te nyonso kaka mponga na bosi te ya solo wana nga na okoluka mwana epanganga nzambe eze moto apesaka mwana papa boyi nanga boye mpona nini nabeli awa naseli ya avortement azema elongo ata motu moko oya kotala ngai te eloko moko sokotikiyaka nini osalaki nini nayebi eloko moko te nzembe elongoaki nzembe elongoaki molai soki samilite ayebisaki yo te bon awa nde zeme ezali kozwama te kuna nde pale bakende zeme ke kozwama mpe ya mibala toya oza koya kolela awa ovandaki awa oyebaki teke biso tozali bafamille ya molai omonaki moyo ovanda na biso awa ezali te olukaki bokende kozwa ndako epa mosusu so bovandaki kaka na kati ya lopango oyo mbe ye vraiment seme bomengo yango ata kokende kozwa mwana nde aya kokotisa na libala na kati ya ndako wana mbe ayaki na mwana yango akotaki na libala omonaki atokotia bino bakali bokei kuna sikoyo tosali bokomusango kaka bino mwango nepa boza mama tala ngai nalobi boye nayoki makambo olobi nyonso me ngai nalobaki yango awa ngabi zoba ya liboso na mokili ezali molai molai aza zoba ya solo aza zoba comment voulez-vous bayeli yo mwasi atako ye tata mwasi na ye ndeko na ngai bayeli ye mwasi ye pa ndimi depuis atika mwasi kuna molai avandi na ye ayebisaka mpe ta sango moko te buki ata yo na ekole na bino ndenge nayebeli bino ipo kolinga vraimen mbanda ye ase présente ngai mbanda na yo navandi na kati ya ndako yo mpo ovandisi na kati ya ndako bino mibale alors je ne sais pas soki bino mibale na molai na yo soki ozaka awa na mabele biso tovandi awa nalobi ozolekisa lere wana pam tika yo ozolekisa pam yo moko kende kuna na ndako na yo kiese azali mbanda na yo awa moyen so tolongola makolo tokende kuna eza te ozali wana balobi no bien ozali soki ekolo nini kende kuna azali mbanda no ndako na bunda na ye bengala yeke yo moko sisa nayobi mtenga moko mama eza ndenge wana makambo akenda maleme tala ifale oluka solution ntango bomengo azalaki awa ndeko nanga awuti kokende sikoyo sikoyo awuti kokende yo wana kobimisa ye sikoyo bokosala esi akei deja yo okoli na couvent tika makambo ya brutalité il faut être prudente dans la vie il faut savoir ce qui se passe yo fanda kaka ndenge wana tala zonga kaka be kuna keno tilisa makambo noyo moko na mbanda no kaka kuna na molai na yo soki okobengani obengani soki mpe bokobunda bobundi kati ya ndako pilotiki mpe kaka boye makambo ekobunda mpe ezali te c'est question d'être prudente totala makambo soki okoboliwe ndenge nini monzele yakana noa yo tokoyebisaki nikobundisa kiese tu trouves ça normal ozobanga lisusu lokola molelekakobungaka sikoyosoba nde ezali molai yo tata na mapasi ndeko na yo na londres atindaki mokanda awa etava bala
lukelanga mwasi tu lukelanga mwasi ayeki yemuka poni mwasi na ye elo na heureux tozala famille ya malamu ami alors biso tozala famille ya malamu poni la ke mwasi ngai to yo basa na bango bien où est le problème mula ye aluki yemuko c'est son problème tu vois de la polygame le problème tika ko loba ngamba makamba vous avez bonné moi je ne peux pas parler à sa place mais moi je n'aime basa babolole bango mibale baza babolole pa wa alors babolole pa ngai bayela kinga yote ba yela kinga ko yana mwasi awa jamais de ma bayi bingai bomi ngai bingai kinga na lobaka ayebi ayebi ngai yo awa lisusu awa vula fwe fa yebi ngai bien vula mfwe ayebi yo etali yo ka yo na mvula mfwe no ngai ko sala mate jamais nazo bimaka na ngaka nazo kenda no samu muzika yake amani yake yo weka okay ça va kasa banga kila yesuko biloko yake na ngoya yo lisusu ngana ko zo lisusu pantalon na kula alors c'est comme ça awa yoki ya biloko nde totelemi tokende kokamatanga mpona saske okende kobongisa makambo mwana mula ye topesanga kana ngai temana kobongisa ngo eza ye moko moto abongisa ngo il est responsable de son corps ce n'est pas moi Gisèle oyemingana tozali bandoli yungumbura Gisèle ngakumbura kie yuba bemi na dingala ngana kiko kati tudingana ke tuzabandoli za kusilika televiziyo za kuyemba nzimba ngo bisona mbuka tubina kangu boyote na yuko ngo dejala la nyo libanzenza kili ya libanzenza kili kasi biso banzonze na mbuka basala ko kele na maza jubu bino awa na televiziyo Bende ko luba lu susu ko balingi bakanga televiziyo balingi bakanga zina na natana kiete boniko obo wa televiziyo na bakala obo de lwana kasi bango bazali kuyakola kubina bango bazali kukanga mwana buta oya kusumila mwana bantu kuchamu na dikole nzala kukanga mate ibanda kubeza sutani nyo za kubeza uzakusaida na mofiere pona yibite kasi na kuyiba kaka sikabukangi televiziyo ngana zali kosaka na yeye kula bila bukani dibale bakita ngoza kunyema nyeme mana butata na ngongo ko Sengo oye binalingeyo ikande bipale okupomisa ndoto ya mami waka lokete zanga mokuwa memangana kaikai foto bina wege sheri nange sengo oye binalingiyo ikande bipale memisanga ndoto ya mami waka lokete zanga mokuwa memangana kaikai foto bina wege Maintenant, j'ai les jumelles. Je vais manger maintenant, je vais manger. À manger vite, je vais manger tout de suite. Sheri nange sengo oyebi nalingiyo likande lipale okomomisa ndoto ya mami waka lokete zanga mokuwa memangana kaikai kotobina wege sengo oyebi nalingiyo likande lipale okomomisa ndoto ya mami waka lokete zanga mokuwa
Manakuta, uyemi kumine, nani namusa nini? Fufu. Combien de jours ça? Attention, hein? Batiani. 2 jours. On ne mange pas. Essaye! Toi, c'est moté. Ah, donc ça. Oh. Qu'est-ce que vous avez fait dans cette boue? Yo, c'est ngoté. Ah. C'est. Mwana kuta, bilu kusala kaboyo. Na kisa nyesi paizalite. Mwana kuta na nani biloko. Mwana azakukuaka. Biso boyo te makambo ekokuma na mboka. Boni boyo koma na ye. Donc biloko sala nani biloko sala nani biloko sala nani biloko sala ekokuma na mboka. Wakati yange benya kuka. Attention. Boni boyo sala kaboyo te ite. Tengo basala kaboyo te. Ate kuti biloko wangu je ulambi yangu malamu. Ikukita ndengeneza kunyuma. Itengo boyo te kaboyo. Kono ikukiti. Itengo boyo te kika mubali. Okuya kupomina na mubali. Okuya kupomina na mubali. Après la bagarre, on passe chez Kai pour danser les weke weke.